Merci mingi Maman Rosalie pour na kopesa ngai maloba. Eloko kaka ngai na kobakisa oyo Maman Rosalie abosani koloba. Bandeko makambo oyo ya makambo ya ba passeport oyo. Tango tolobaka yango mbala liboso. Tosengaka na bandeko oyo basolola na bato ya ambassade po ete kimia ekota. Mais on dirait bato ya ambassade côté na bango. Bango bazali kozwa ete ambassade komi esika moko oyo ete ekoki kozala na kati ya protection ya kosala kaka ya makambo ya mabe po ete bango bazali kokanisa ete bakoki kozala ba intouchable, mais bazali kobosa na ete ekoki kokoma na moment moko soki osakani na peuple, soki osakani na ba bien ya l'état ndeko ekoki kosukela yo mabe pe mosala na yo ekoki kobeba. Bandeko ba bolingo soki lelo tozali kotombola mongongo pona koloba boye tozana ba élément ebele o ezali kolakisa ete na kati ya ambassade ya RDC ezali na eloko moko o ezali koleka kuna ya louche. Pe bambongo oyo bato bazali kofuta pona ba passeport ezali kokoma na destination na Congo te. Mwa ya ndambu ya bato bazali kotinda men bato ebele bambongo na bango nano ekomi kuna na RDCT na ministère ya affaires étrangères. Nde tozali koloba toyebi soki mama to son excellence Maman Shakembo toyebi soki azali au courant ya makambo oyo. Mais il faut azala au courant po ete bato basi bakomeli ou bien akoki pe kozala au courant te po ete soki clique ya bato wana ezali na niveau ya mwa bato moko boye ekoki pe kosala ete ba lettre ya ambassadeur tango eza koya baza kotanga soki batangi bamoni ete likambo wana moto alobi tango mosusu likambo ya passeport bazwi bavandeli yango wana tango mosusu bakongole baza kokanisa ete Maman Shakembo nzokande son excellence Shakembo ayebi eloko te ezali kaka bato oyo circuit ya bato bazali na kati ya ambassade nde bazali kosala makambo na bango. Pona yango tosengi na monsieur le ministre Papa Tambwe Mwamba mekana nu kotala ba makambo ezali koleka na ambassade ya Congo na Berlin po ete makambo ezali koleka mokolo mosusu bokoyoka bakongole basali likambo moko ya mabe mingi na ambassade ya Congo tangu yango oyo tozali koyebisa bino bolinga teke bino kozela kaka soki bomoni moto epeli nde wana sikoyo bokomi koya koleka na batelevizio mpona koloba. Mais tangu yango tozali kosenga na Papa Alexis Tambwe Mwamba ministre ya affaires étrangères tosengi na yo mekana nu kopesa éclairage pona koloba ndenge nini ba passeport oyo ba congolais basalisa na ambassade ya Allemagne et sali ba 8 mois ba 9 mois ba mususu kutu voire même une année alors que ba futa ba mbongo na bango. Mais soki to tali bien ba passeport mingi okomona bato mususu na Angleterre na Belgique na nini soki ba yebi si yo 3 mois okomona ba mususu ba kozwa passeport même na dans 2 mois basi bazwi yango. Vraiment en tout cas tosengi na papa ministre Alexis Tambwe Mwamba ameka kotala likambo oyo po ete tango tozali koloba boye ba congolais bakomi na suka problème ezali ekomi na ndenge ya niveau ya mabe tozali koloba yango tango nyonso tu molinga te ke likambo oyo bokoyoka ete na ambassade ya Congo likambo boye salami na Berlin bozwa makambo na maboko bon régler na nous situation ya bato oyo basali saki ba passeport Papa Alexis Tambwe Mwamba na minute tozali koloba boye bato ebele ba perdre ba emploi na bango bato ebele bazwi ba problème na ba misala na bango baza koyeba nini basala te. Alors mboka yango tolingi changement toko changer mboka yango kaka na comportement ya mabe boye ndeko soki bapesi yo mosala na l'état balobi kekende ko représenter Congo na libanda ya mboka melingi koloba te ke obanda ko exploiter bambongo oyo bana ya Congo bazali kopesa pona ba passeport bobanda ko tourner yango pona minute ndenge tozali koloba tozali na ba élément sûr
oyo soki ndeko ondimi te un jour tokoki mpe koprojecte yango mpe mokili emoni babiloko nini oyo ezali koleka ezali na makambo moko ezali koleka ya flou na kati ya ambassade. Il faut son excellence Mama Shakembo atelema abanda kocontrôler ma personnel na ye très bien. Il y a quelque chose de louche oyo ezali koleka ndeko bandeko bino bozali kosala na ambassade. Il faut boyeba yango ete soki moto lelo akei liboso ya ambassade pona koloba ete na ye na salisa passeport soki azangi mbongo na banzi bokoyebisa ete moyen tosalela o passeport eza te. Mais bato wana bazali kosala ba passeport na bambongo na bango bazali kofuta. Pourquoi bozali konyokola bango? Soki na Congo bazali kaka ko confirmer que balobi ke ambassade ya Allemagne na Berlin bazali ko libérer ba situation ya ba demande ya ba passeport ebele ya batu otozali na yango ate. Donc c'est que bambongo wana il faut bolo besikani ni botie yango. Vraiment to sengi na ministre Papa Alexis Tambwe Mwamba tala likambo ya ba diaspora congolaise o basala ki ba demande na bango na ambassade ya Berlin. Il y a RDC, vraiment, bah, makambu awa, et comme il pense à niveau, mon père, sakanate. Papa Alexis Tambwe Mwamba, talaka yomoko, reçu wana, ou ezali liboso ya bitando, il y a bilili ya internet. Pona komona ete makambo bato bazali koloba, bazali kokosa te. Pon liboso tango bayebi saka biso, tokanisa ki ketango mosusu, ba congolais bazali na bilobela, mais tala ba élément ba preuve na bango o babandi ko bimisa. Oyo bazali kolakisa. Vraiment en tout cas bon sala parce que passeport ekoki ko sala une année 8 mois 9 mois une année non jamais ata kutu balobi ke passeport ngonde ya Congo ezali passeport oyo eutaka soki na lola ndeko tokoyebisa yo eloko moko bien ya l'état to musala ya l'État kolinga te kosangisa yango na ba affaire na yo privé sinon te kolukela yo ba problème tango mosusu koloba ete nazali na Allemagne nazali na kosala na ambassade ya Allemagne mutu moko akosala ngelo paza te mais ndeko awa tozali na pays ya droit keba na minute oyo ba congolais loko bazali kolinga kosala po ete balingi nde sikoyo bafunda ambassade ya Allemagne na niveau ya justice pour balobi transparence ezali te na makambo oyo ya passeport. Alors tokosenga na ministre ya affaires étrangères Papa Alexis Tambwe Mwamba mekana nukotala sikoyo likambo ya ka ya ambassade ya Allemagne pourquoi ba passeport ya bato ezo kosala bambula ebele boye ba moi ebele après si ma bazali koloba ete ah non tala boye ba congolais na poto bakomi ba voyou bomoni ndenge bino moko mutu bozali kotinda bato bakoma ba voyou na poto lelo bato ebele bakomi kondima gouvernement na musala kitoko azali kosala mais tala bato mususu bango bazali kokroire ke lokola bapesi bango privilège ya kosala pona peuple na libanda ya mboka na kati ya ambassade ba komisi yango nde esika moko oyo ke balingi banda kosala ba commerce na bango po makambo nazali koloba ezali vrai et juste moto ko contredire ngai azali te pona minute nde tozali koloba tozali na belema soki pe Papa Alexis Tambwe Mwamba alingi ba preuve to apesi biso adresse email moko quelconque to kotindela ye ba preuve nyonso ou ezali kolakisa ete makambo ezali kosala maflou na ambassade ya République démocratique du Congo na Berlin parce que na minute oyo tozali na besoin moko kende liboso tolingi ko épargner te batu oyo bazali ko utiliser kombo ya mboka na makambo na bango privé. Alors ebongi malamu son excellence Mama Shakembo ameka pe ko adresser même message moko pona ba congolais pourquoi tango bato oyo bazali na ba problème ya ba passeport bazali ko komela ye a réagissaka te mais biso moko to mituna gitolobi ekoki kozala ndenge
toyebi ndenge esalamaka ntango mosusu bamessage oyo bato bazali kokomela ye balettre oyo bazali kotinda ntango ezali kokoma bato oyo bazali koreceptionne yango soki batangi bamoni ke moto alingi aredévoile makambo ya passeport soki moto wana aza na kati ya circuit ya bato baza kosala makambo na ambassade mais bakovandela lettre wana yango wana na ntango oyo tosengi na mama Chakembo meka nanu s'exprimer po ete silence na yo yango nde ezali kotinda ete bakongolais base souleve ezali kaka bakongolais ya Allemagne te bakongolais ya Libanda même na Irlande partout esika oyo bapasseport ezalaki mwa pasi po ete bazwa yango bamisusu bayaki tina ambassade ya Allemagne kosalisa bapasseport vraiment ezali pasi mpe mawa mama Rosalie nazongiseli yo maloba